sais très bien. Ezalaki rendez-vous na biso. Oyo tozwaki. J'espère hier na mega kapé ko annoncer malgré tout empêcher mes angakate na problème biso ya courant auto comme nango ces derniers temps et mega un peu ko pénaliser nga. Mais sans plus tarder nalobaki na kolobela moko na thème moko au Saint-Esprit achakinga na motema et na pourquoi lelo na kolobela sur la vie du péché engendre la mort via lisumu et botaka kufa. Oui, je sais très bien nazwaki temps batwazaki temps ko poser nga ba question pourquoi ja ya thème aboye. Neste batu ebele likambo popesanga ton bokoyo kanga grâce à Saint-Esprit. Je sais très bien à quoi révéler biso, à quoi expliquer biso comment via les sumo et bota kaliwa. Sans plus tarder, tozo font là-bas Bible na biso et c'est kozali. Premier livre na biso c'est un livre il y a Proverbes chapitre 10 le verset 27. Je lis au nom de Jésus. La Bible me dit, nous sommes dans le livre des Proverbes chapitre 10, le verset 27. La Bible nous dit, la crainte de l'Éternel augmente les jours, mais les années des méchants sont abrégées. Parole du Seigneur. Je sais très bien, tous les temps qu'autant à livre Oyo, mais le grâce à Saint-Esprit, je sais très bien, l'Esprit Saint, à quoi révéler biso, quoi expliquer biso. Je crois le livre totangi Bible et conception qui crainte sans zambe et zoakata encore augmenté ba jour na biso mais ba ane ba méchant ezalaka vraiment abrégé. Méchant azanani méchant za moto azako tambola hors Bible so ina ke directement ko expliquer méchant Bible za ko ebisanga na livre ya Psaume que erre l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Méchant za moto azako tambola hors Bible hors commandement. Moto azako vivre na kati ya lisumu vina ye ezalaka abrégé. Vina ye ekendaka liboso te. Adofan esaka bato à chaque fois. Si peut-être pas saison comme le navi, si peut-être nyonso za ko souhaiter ko sala eza ko simba te, prends le temps ya kotala etamboli na ngeza comment liboso na Nzambe. Comment Nzambe za ko linganga na tambo liboso et comment ngape na za ko tambola liboso na Nzambe. Livre ya Proverbe aza ko expliquer biso malamu que via moto aza ko tambola via lisumu ezalaka vraiment abrégé. Moto aza ko demeurer na vie ya ekobo esengone ezalaka abrégé. Moto aza ko demeurer na vie peut-être Nzambe aza ko linga te que chrétien vivre. Oui, okoki ko gêner na yo. Oui, okoki ko sala ba sacrifice ya lolenge mais soko bongisi yo na Nzambe na yo te yebake malamu lo sambo no ekozala na efficacité te liboso na Nzambe. Lo sambo no ekozala na efficacité te. Nalobaka ngo à chaque fois esaka batu via lisumu eza moko na étape to eza moko na position onga nalobaka ke soki moto a demeurer nango eza passe pour akota na kati ya ligne to na kati ya bénédiction na Nzambe. Ndeko moko ayebisaki nga ke papa naza nanga na promesse ya Nzambe ata na longoli nanga bazemi nakoyebaka na kobala nayebisaki ndeko wana yebango malamu promesse na Nzambe po ezwa ntango kokokisama na vi na yo ezosengama na yo otambola koma lolenge Nzambe aza kolinga yo otambola. Nalobaka chaque fois si peut-être Abraham azwaki ntan ya koboya kokite ndako ya baparent na ye promesse ya Nzambe ndenge ekokisama te likolo na ye. Laisse-moi te dire aujourd'hui, ce soir, si peut-être aujourd'hui tu as quitté via les sous-motés, quelle que soit promesse, quel que soit ma sacrifice, quelle que soit ma prophétie, yeba malamu, oko bénéficier de la promesse sans embêter. Yeba que les pambonu est cause à la abrégé. Yeba que les bananes est cause à la abrégé. Pourquoi les bananes est cause à la abrégé? Parce que ça qu'on demeure na via les sous. Parce que ça qu'on demeure na via les sous. Or que mon temps soit tant qu'on demeure na via les sous.
tout asalaka eza pasi pour réussir. Tout asalaka eza pasi pa mon esengo. Parce que manière zo me la vie na ye, zamba za ko apprécier na ngote. Manière za ko vivre, zamba za ko apprécier en ngote. C'est pour cela thème nanga na zolobela. Na pourquoi les lezake, la vie du péché engendre la mort. Le livre de Tsukotanga na Hébreux chapitre 10, le verset 27, et qu'on clarifie ce malamu que via motoza ko demeurer na makambo nzambe na sama ko nzambe zalaka vraiment avancer, zalaka prolonger. Mais motoza ko demeurer na via le sous vie zalaka abrégé. Mon frère, ma sœur, asa un peu de revoir ta vie. Est-ce que vie na yo noza ko tambola, oza ko respecter maloba nzamba cha liboso na yo? Est-ce que ozo sa mibeko na nzambe? Est-ce que ozo tambola na makomi na nzambe? Yo motoza ko na na poko lelo. Est-ce que vous avez atteint à la vie na yo? Tala nyo soza ko sa les ako simbate. Tala nyo soza ko souhaiter ni. Mobali aye peut-être pour abala yo. Mobali aye peut-être pour honorer yo. Mais mobali wana lelo akei. Ozo atteint ko condamner famille. Que famille na bimeli za na balie makasi. Que famille na bimeli bazwa ko bimisa na makasi. Tika na ipso na poko lelo. Soko bongi setambo na yo te. Libali bako yake bele. Ata mobali moko to akobala yo. Parce que libala na yo za déjà abrégé vis-à-vis à via le sumoza ko sala. Vis-à-vis à péché za ko sala. Vis-à-vis etamboli na yo. Vis-à-vis etamboli na yo. Vis-à-vis etamboli na yo. Pour penser que ce que vous vivre dans la vie à l'isumu, okobuka bénédiction dans Nzambe, lokuta. Bible exact comme ça dans le livre ya Galates. Galates chapitre 6. Je sais très bien version na toyebango malam. Galates chapitre 6. Le verset 7. Toyeba komi wana malam. Bible exact koloba Tomi kosate basakana kana nzambe te to bakosa kana nzambe te oyo mutu akolona yango akobuka esa un peu ya ko répondre nga esiko zali yo mutu loni via kolongola ka bazemi yo mutu loni via lokuta yo mutu loni via masanga yo mutu loni via kindumba yo mutu loni via ya loyenge esa un peu de me répondre okobuka ni na retour. Okobukani en retour. Tu vois aujourd'hui au Bali, Mikolela Nzambe pourquoi je peux sanga ma botate? Nzambe pourquoi nazo botate? Nzambe pourquoi libala yango ye mobala komi ko finga famille komi ko finga naza ko botate? Soit qu'on revoir les passés na yo. Les passés le ngoli bazé me bele ma sœur. Les passés le ngoli bazé me bele mon frère. Na mwana yebike soki na koti na libumu wana mama wana zalaka mutema mabe akolongolanga tozwa te ya kokosa nzambe te tozwa te akosaka na nzambe te tozwa te akosaka na nzambe te parce que manière oza kolona manière oza ko se comporter yebango malamu ekokanga yo ekozala na yo pasi ekozala no pasi osimba bénédiction na Nzambe na kati ya via lisumu ekozala no pasi Bible ça ko clarifie ce malamu na livre ya Galates chapitre 6 le verset 7 ke omutu akolona yango akobuka combien de mabe yo loni na masamo kilo ozuita akosala mabe ebele ozuita kotangisa makile ebele ozuita koyiba ebele tango akokosa ebele mon frère moment ekoki Nzambe aza na bosenga na yo Nzambe aza na bosenga na yo Nzambe alingaka te biso bana na ye tozala mosika présence na ye à deux fois on avandaka nazwaka tant qu'on se poser ba question na ba relation na biso mokili mwana yo boti ou interdisé et bien c'est faut kotaka ndaku 18h
mais mwana azoboya ko respecter heure à 18h aza ko kota ndako 22h 23h biso ba parents toyebi douleur o salaka yozo mona malamu ke avenir a mwana ezokende na kobeba oyebi douleur wana bongo zambo asalingana ayebi sotika lisumu ozoboya kotika lisumu oyebi koma esalaka ye pasi mwana bato akufa innocent ayeba likambo takufa mpona ngana yo tozwa lobiko en retour esika to demeure na samakolo na ye toza kocontinue toujours kokommettre bapéché tozwa toujours ntan kokommettre bapéché. Mon frère, ma sœur, tous attendent qu'on abandonne via l'isumu. Tous attendent qu'on tika mabe. Et ça n'a mabe mon côté na 100 kilo yo. Et qu'on peut s'habiller et sengo. Na lobaka chaque fois là comme encore. Péché peut ça qu'à plaisir, mais peut ça qu'à bonheur. Lorsque on a commettre péché, on a plaisir. Mais bonheur qu'on joite, bonheur qu'on joite, bonheur qu'on joite. Prends le temps, prends le temps, prends le temps. Il y a qu'aux décision à bannir via ma benavina. Il y a qu'au bannir via les sous. Et ça n'a pas intérêt, mon frère, ma soeur. Comme la massana, qu'on expose les autres, ça n'a pas assurance. Bible na ngeza ko ibisanga intérêt nini ezana moto a perdre âme na ye pona biloko mokili. Te loko nini moto ko sala échange na âme na ye. Pourquoi zolinga âme na yo et mériter souffrance un jour? Pourquoi zolinga ke onyoko la nzoto na yo? Zoto zolinga o embellir o latisa yo meleso liesa ye. Un jour akowanga na kayo. Un jour akowanga na kayo. Zoata ko poser question lelo soki okufi âme na yo ekokende wapi mon frère ma sœur. Romains akoyebisanga na chapitre 6 le verset 23. Car les salaires du péché c'est la mort, c'est la mort, c'est la mort, c'est la mort. Salaire na yo moto zo mela masanga, salaire na yo moto za kolongola bazemi, salaire na yo moto za kokosa, salaire na yo moto zo zo atteindre ko se marstibe, salaire no ezani mon frère ma sœur. Lorsque vous allez commettre bajara bongo, ce soir na ye comme mela yo parole moko, que ya kotika via lisumu, ya kotika via lisumu, via lisumu oyo ndeko nanga. Et kotika la kopé sur le côté ka contre zo ma vie na kati ya ruine ka contre zo ma vie na yo mosika na nzambe zo attendre comprendre zo attendre kotala zamba za na bosenga na yo trop tard ezana noté accepte ya ko abandonner via lisumu abandonner via les sous. À chaque fois qu'on commet un péché, Zamba vanda kalelaka. Zamba vanda kalelaka. Zamba zana bosenga, au comprendre. Important c'est Zamba salayo. Nous ne sommes pas appelés à vivre la vie à l'issue. Nous ne sommes pas appelés. Nous ne sommes pas appelés. Nous ne sommes pas appelés. Dès qu'on a soit temps qu'on réfléchir, soit temps qu'on abandonner via les soumis, soit temps qu'on abandonner via les soumis, soit temps qu'on abandonner via les soumis. Il n'y a pas ces alliés, il n'y a pas ces alliés. Ozolala, ozako lamuka, ozako comprendre été, et si quand zelanza mazako nga memela yo. Pour vivre les pamboli na Nzambe, pour mona loboko na Nzambe, Zamba zana bosenga na otika via lisu.
Pour promesse ensemble kokisama na vie na yo, il faut tika lisumu. Lorsque vous attendez qu'on demeure na vie à lisumu, yeba ke lisumu ko peso plaisir, mais peso bonheur te. Et au peso bosengo za koluka te. Tout est vanité, tout est vanité. Nyonso ekoleka. Nyonso ekoleka. Zwatan siko ya kometala. Nde oza kokene na retraite. Peut-être le zomona nzoto neza makasi. Peut-être le parce que oza kotambola bibali baza ko benga yo basi baza kolanda yo. Après 10 ans, boto wane kokende wapi. Boto wane kokende wapi. Tai wane oza kobetela tolo kokende wapi. Mosika na Yesu. Mosika na Yesu eza na intérêt mon côté. Mosika na Yesu eza na avantage mon côté. Mosika eza na avantage te. Ngai ndeko na bino na utaki na via lisumu. Na via masanga na via babwati. Melo zamba bininga. Zamba lingala kisanga ke. Nyonso koko sala. Et tika ko sauver âme na yote. Je pense auparavant que lorsque nazako mene vi wana ya kokota babwati ba via loyenge. Je pensais comme si que nazalaki yanke. Nazalaki voyou. Peut-être moto à la moka. Mais tant qu'on a yambi Yesu, n'a pas comprendre nazalaki nde yuma. N'a pas comprendre des avantages à makasi na moto yo azana Yesu. Les avantages à makasi na moto azako tabo na kati ya crainte sans zambe. Les avantages à moto yo oyo zamba poni. Laisse-moi te dire ma soeur, mon frère. Zamba pona yo zamba yebio. Zamba zana bosenga mona na kata présence na ye et non na kata boîte. Zamba zana bosenga mona yo na présence na ye et non na présence ya kolongola kabazemi. Zamba zana bosenga présence na yo liboso na ye et non na via mokili. Mokile koleka. Mokile koleka, beauté koleka, jeunesse koleka, jeunesse koleka, jeunesse koleka. Mais ça m'a dit soit côté kabisoté, zamba côté kabisoté, zamba côté kabisoté, zamba côté kabisoté, zamba côté kabisoté. Ton azolo balika momo kile koleka nyonso ekoleka. Bamso bakolo bake koleka te, ngana ko vivre na beauté na ngati na suka. Tokotanga verset moko yo la sake nyonso ekoleka. Zamba longola ka grâce na ile kora muto azako vivre na via lisumu. Zamba longola ka grâce. Tozotanga livre ya Romains chapitre 3, la sepelaka na version makasi, c'est ça qu'on a vraiment plaisir à makasi. Chapitre 3 le verset 23. Romains chapitre 3 le verset 23, la Bible nous dit car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Alléluia. Alléluia. Lorsque natangaka livre oyo namilobaka oui c'est vraiment ça bato to basumu kaka bato to batamboka na via lisumu gloire na nzambe ezalaka sur les kona bango te gloire na nzambe eza lipamboli gloire na nzambe eza présence na ye gloire na nzambe eza bakomplissement bapromesse lorsque oza kotambola na via lisumu okozala privé na gloire na nzambe. Merci Saint-Esprit. Nous pouvons lire le livre de Genèse. Livre de Genèse. Livre de Genèse chapitre 3. Je crois chapitre 3. Nous avons la grâce na monango. Chapitre 3. Le verset 8. Voilà le verset 8. Je lis au nom de Jésus. Genèse chapitre 3. Le verset 8. La Bible nous dit alors. Ils attendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins vers le soir. Et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu de l'arbre du jardin. Le verset 9, l'Éternel Dieu appelle l'homme et lui dit, où es-tu? Le verset 10, il répondit, j'ai attendu ta voix
dans les jardins. Et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Je suis qui dans le verset 10. Ah oui, histoire, espérons ma casse, c'est l'histoire Adam et Ève. Après avoir collé en bouma. La Bible me dit que je suis commis bomba. Balongwa na présence sans Nzambe. Lola ke muta kometa kalisumu alongwa kana présence sans Nzambe akenda kobata ma quelque part. Et ça pendenge mona yo. Et ça na masumu si yo sala elongwa na présence sans Nzambe. Oyebi ke nakenda ke église naza servante, naza serviteur, moza ko commettre péché. Oyebi ke interdiction oyo eloko onga chrétien na ko kotake, eloko onga chrétien na ko sala te mena sala kaka. Na mo ilo na ebisinde ko moko. Likambo alisumu eza likambo ya conscience ya mutu. Parce que mutu toi yebi ke ko sala ko mutu eza lisumu, ko longola zeme eza lisumu, ko yiba ko kosa eza lisumu. Surtout to yebi on a mutu. Nous sommes na chrétien azo commettre ba jara biloko a bongo. Chrétien azo sala ba acte bongo lisumu. Azo benga mape na sambelaka, na salaka ba gel, azo misaka boye. Mais via lisumu azo tsikate. Adam et Ève bazalaki privé na gloire na Nzambe après avoir collé en bouma. Yo metala siko na vino combien de fois olia mbuma o Nzamba pekisa ke yolia. Combien de fois sima ba interdiction Nzamba pekisa yo simba. Nos frères, ma sœur. Voilà comment vina yo sembozate. Nazomona Adam et Ève après avoir kosa la dialogue na Nzambe. Tobi histoire malam Adana Ève bazaki chassé na rata jardin. Jardin o ezaki na nyonso ya kolia ya komela. Tout ezalaki na disposition na bango. Mais suite à lisumu Adana Ève bazalaki chassé na kata jardin. Adana Ève bazalaki chassé na kata promesse en Nzambe. Bazalaki privé na kata gloire na Nzambe. Eza pendenge mono yo mutoza ko na moment oyo. Masumu si yo saline ba acte musi opposé lelo o komi chassé na kata jardin, lelo komi privé na kata gloire na Nzambe. C'est pourquoi na lobaki na dobi thème na ngezali la vie du péché agendre la mort plutôt. La vie du péché agendre la mort. Adam et Ève, après avoir collé en bouma, Bible les a affirmé qu'on ebisanga bazalaki chassé na kata jardin. Dans le livre Romains chapitre 3, le verset 23, et c'est sûr que bateau tout basumuki bazalaka privé na gloire na Nzambe. Tala etambo na yo comment komi privé na gloire na Nzambe. Tala comment komi chassé na kata jardin ya lipambo na yo. Suite à ma doza kosala. Suite à ma doza kosala. Suite à ma doza kosala. Toi bango malamu lisumu nyonso memaka kufu soki mutu aza ko demeurer nango. Lisumu nyonso ezalaka na lobaka ngo à chaque fois oke ko senga na yo pardon. Oui, o sengi no pardon. Mais yeba ke ezala na ba conséquences ya pardon. Na invoka ke exemple moko typique koloba lorsque tozoka kapota, oui na zoki pota pote kaoki, mais na endroit ya pota wana soki na tutani kwa makasi na koyoka douleur. Conséquence ya pota na ngai tikenga cicatrice na loboko, tinga cicatrice na elongi. Tinga cicatrice na elongi. Et ça pendenge sur le plan et lisumu. Lorsqu'on a commettre péché, sache-le très bien. Et qu'on a ba conséquence ya lisumu sali. Et qu'on a yo. Adam et bazaki chassé. Malédiction qui t'a l'école Adam et Ève. Ben c'est mobile au lien na motoki na yo moi soko bota na souffrance. C'est le plan Nzambe senga mekite mobile alia na motoki to na souffrance. To moi si abota na souffrance ya ngote ya kina plan Nzambe. Ya ngote ya kina plan Nzambe. Quand tu commets un péché, malédiction et comme makaliko na biso. Oza ba ko souhaiter to zona pété comme na passé parce que déjà to bimi na kata grâce na yo. Mon frère, ma sœur, Zoata en kotika. Yolo baka iponga na mata classe, il faut na coucher na professeur. Ma sœur, na poko no ezo ibisa yo tika viwana. Yo musale za ko bima na ba professeur.
yo mosusu eza kobima na bamama mikolo papa mikolo na poko naza na bosengo tika parce que eza na lipamboli moko eza kozela yo eza na lipamboli moko nzambe areserve mpona yo mais lorsque ntango oza kokommettre via lisumu ye bango mon frère ma sœur okozala privé na gloire na nzambe mpe okozala chasse na kati ya jardin bosenga nanga eza ke yo vivre lipambo na nzambe bosenga nanga eza ke yo kende liboso bosenga nanga eza ke yo sepela na vie oyo bosenga nanga eza ke ovivre vie moko éternel après awa na sa mokili oyo après avoir kovivre na mokili oyo eza na vie moko eza kozala biso eza na nouvelle jérusalem oyo ebongisami mpo na biso eza kozala biso nzambe osenga nzambe na nga sunga yo ozwa te kocomprendre que acte oza kosala soki oabandonne yango te tu seras chassé na présence ya nzambe na kati ya promesse ya nzambe premier livre totangaki na proverbe eza koéclarifie biso malamu ke moto aza kodemire na vie ya crainte bajourne ezalaka ordonné donc moto aza kodemire na kobanga nzambe vie na ye nyonso asuetaka kosala ekendaka liboso c'est pour cela alobi ke nasali bino boprospérer en tous égards moto mpo azwa ta koprospérer na nyonso aza koprétendre kosala aza moto aza kotambola na crainte ya nzambe parce que crainte ya nzambe eza kobakisa mikolo crainte ya nzambe eza kobakisa succès ezobakisa lipamboli bapromotion mais via lisumu eza koelwane na présence ya nzambe mais moto aza kodeme na via lisumu vie ezalaka abrégé voilà nyonso oza kosala ya yo eza toujours abrégé rien ne marche nzambe aza na bosenga na yo nzambe aza na bosenga na yo nzambe aza na bosenga na yo halleluya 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 nzambe aza na bosenga na yo nzambe aza na bosenga na yo nzambe azolinga te eki odemere na vie wana via lisumu ekotrahir un jour okotombe malade elambano ekozala na incapacité ya kotraite yo okotombe malade mbongo na ekozala na incapacité ya kotraite yo je me souviens na moto moko na bible la bible me dit nzambe atindi prophète ayebisa eki ozokufa bible yango eza koloba moto aza kosambela aza koloba na nzambe ke naza na mbongo ebele te nayoka esika lobi te bazolobaka nzambe natambolaki liboso no na crainte ezekias aza koloba natambolaki liboso no na crainte par là naye kocomprendre halleluya halleluya moto atambolaka na crainte de dieu abusaka trône na nzambe na losambo na ye alobi ke natambolaki liboso no na crainte natambolaki liboso na crainte natambolaki liboso na crainte kaka même prophète ayaki koannonce likambo aliwa prophète wana azongaki po ayebisa ye kokufa te nzambe abina yebiso babakiselo 15 jours halleluya yango nalobi ke moto atambolaka na kati ya crainte nzambe bajourne ezalaka milai si peut-être le roi azalaki na via lisumu kaka le jour alingaka kokufa ka le jour alingaka kufa yango nakoyebisa yo prendre le temps ya kozala na kati ya crainte na nzambe eza na baconversation oyo elekaka eza na baconversation elekaka entre nzambe na satan natangi so histoire ndeko moko bible eza koyebisanga nzambe aza koprésente ndeko moko na komba job lokola integre abomoni mwana nga integre tozostanasi ya kosola nga na yo nzambe akoki koprésente yo ndenge ni liboso ya satan yo moto oza kovivre vie ndenge moko na satan est-ce que comportement na yo eza koreflecte lokola chrétien est-ce que comportement na yo eza lolenge moko na basantu yo moko miyebi esika ozali soki mesi azongi lelo sorno ekozali na vie oza kosala yo moto oza koexpose nzoto ozobaki botikala nazala à la mode wana ekotika yo mosusu balata bilamba cher avant yo botama avant yo ya lelo baza na mokili te lelo bakufi mode ebebi bango na eloko te sepe na sisa mokili oyo otambola na kati ya crainte ya nzambe parce que mokolo asuka amono ezala sauve sepela mokolo asuka amono ezala sauve
secrète nzambe na yango eza force assurance na biso tokozala juge vis-à-vis baacte posé na biso mania toza kovivre eza mania ozamba kojuge biso mania toza kovivre ndenge nzambe akojuge biso mania oyo tomemela vie na biso eza mania nzambe akojuge biso mania yo oza kovivre jugement na yo ekozala ndenge nini jugement na yo ekozala ndenge nini yo nzambe asali yo grâce mama na memi zemi aboti yo na kimia me yo bazemi oza kolongola oza koboma bana me ya yo baépargnaki yo ebongo yo pourquoi ozolinga mpe kotangisa makila pourquoi mon frère, pourquoi ma sœur, pourquoi ça, pourquoi tokoza la juger vis-à-vis ba acte posé na biso tokoza la juger vis-à-vis ba acte na biso tozotanga livre ya 2 Corinthiens chapitre 5 le verset 10 2 Corinthiens chapitre 5 le verset 10 la Bible nous dit car il nous faut tous comparaître devant les tribunaux de Christ afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal. Alléluia. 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 Lorsque nous avons kotanga makambo boye, na milobaka kena demeure na vie à crainte. Na vie à crainte. Puis les autres bana biso ke ça mukolo moko toko se présenter na tribunal ya Nzambe. Mutina mutu akoyamba oyo azo mérité yango. Pongo yo mutu zozwi tan akosala ba via lisumu. Mokola ngo ya tribunal. Sorno ekozala nini? Punition ekozala nini? Ibe biso nyos tozwa tan ko comparaître. Liboso présence en Nzambe. Liboso ngo mkolongo. Bokozala yo mo papa kozade pasteur kozala ti. Alléluia, merci Saint-Esprit. Homme riche za koloba na Abraham, abi père Abraham, s'il te plaît, bisa Lazare. Atangisanga ta mai mwa muke na kati ya monoko. Ezana jour moko kolobaka si te pe fongola valise nanga botala ilamba cher wana olatisanga peut-être na kozonga kana mokilite parce que ozali ilamba cher na valise okozonga kana envie parce que ozana ba compte na ba banque kilikili okozonga na bomo ite parce que ozana mituka parce que kokana nyonso ndeyo mibengaka mwasa kokana nyonso mwasa tona na nzoto na yo mokolo kokufa ekopeswa ata assurance moko te ya kolamusa yo. Lazare banazaki na bomoya banaye kovivre vie moko malamu liboso na Nzambe. Mais homme riche banaye kovivre mabe. Homme riche aza koloba s'il te plaît permettre ngana kinata kote ya bandeko nanga te ya bandeko nanga batena te ya bandeko nanga batika vie wana. Ezo mukumsi yo kovandaka esika yo moko kolobaka ke so na yebaki fallait pas na mema vina ngana ndenge na memeli yango fallait pas na mema vina na mokili tezana nous mon frère ma sœur parce que tu es encore en vie parce que oza kotambola oza kolia oza komela mome koki ozala attaché na Nzambe mome koki ozala attaché na Nzambe. Alléluia. Momo ekoki ozala attaché na Nzambe. Momo ekoki ozala attaché na Nzambe. Nzambe aza na bosenga na yo. Nzambe aza na bosenga na yo. Nakoza na bosenga. Ozwa temps ko comprendre vie na yo. Omitala malamu. Esika nobebisaki na Nzambe na yo. Esika nini okweyaki. Esika nini makambo ebebaki yo na Nzambe na yo. Esika nobebisaki na Nzambe na yo. Esika nobebisaki na Nzambe na yo.
sika mbebisa na nzambe na yo na ozana bosenga na poko alelo zwa décision ya kobima na vie ya lisumu na ozala bosenga na poko alelo wa bando zwa décision ya kotika lisumu apesi biso faveur moko faveur apesi biso eza na mutu moko te na mokili akoko pisiki faveur oyo nzambe apesa biso faveur apesi biso mokili ekopesa biso yango te eza faveur lobi na biso na livre na biso ya 1 Jean nasepelaka na version na makasi nasepelaka na version na makasi 1 Jean chapitre 1er le verset 9 alobi na biso si nous confessons nos péchés il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Alors, ce qui te confesse, ma bénabisso, il est juste pour nous pardonner. J'aimerais que ce soir, où je attends que confesser ma bénayo. Nous allons bosser tous ensemble. Nous allons bosser tous ensemble. Là où tu es, ferme tes yeux. Alléluia. Ferme les yeux. Bandako bana nzambe kayo kayo mawa. Zamba limbisa yo na mabungo osali. Zamba limbiso na ba acte pose osali. Olongoli bazemu okosi obimina bato esenga ko bimana bango te. Bandako sambelo bana nzambe kayo ko mawa na poko lelo. To sambeli na kombo na Yesu. Saint-Père, nazana bosengo yokelanga mawa naza mosumuki na tambolaki mabeli boso na yo zambalola kobwaka nga te kobenga nga mosika présence na yo te nazana bosenga na poko alelo nzamba bikamo na vivre na kati ya crainte na yo na tambo na kati ya kobango le comparable nalobaka chaque fois mosika présence na yo nga vi na nga na koza na sentiment te yango nasengaka plus yo nde ozala kati na nga povana katikati na nga ekosenga na natamo na vie ya crainte yona yosenga yo kanga mawa nzamba lola kobwaka nga te mosika présence na yo kobenga na nga te na présence na yo na ye komekitisa liboso ya présence na yo yokelanga mawa nganga nelonga yokelanga mawa nzamba bilembo kobwaka nga te nzamba bikamwa kobwaka nga te masia yokelanga mawa nazana bosengo yokela mon frère mawa oyokela ma sœur mawa oaza kolanda na moma o nzamba lola kobwaka bango mosika présence na yo te zamba bikamwa batambo na kati ya crainte na yo batambo na kati ya crainte na yo na pokwa lelo bayoka lilobo oyo eleka bango ina parcité nzamba bilembo ezwa place kati na bango yoka oza siko kosambela banda kosenga makila na nzambe banda kopurifie. La Bible me dit que c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Loba siko na nzambe avant tout molimo na nzambe banda kotondisa yo obana kozala rempli Saint-Esprit alongolo désir ya kosala lisumu Saint-Esprit alongolo désir ya kovivre na kati ya lisumu molimo na nzambe so pa via prière via crainte kati na yo obanga nzambe na nenga sincérité to sambeli na kombo na Yesu. Cher Saint-Esprit nazana bosenga olona no via crainte kati na nga nazana bosenga na demeurer na kobanga yo na bango na bosolo na demeurer na kati ya crainte na yo na vivre na kati ya kobanga yo obwaka nga te kobenga na mosika présence na yo te kobenga na mosika présence na yo te nganga nelonga nazana bosenga na vanda na kati ya makomi na yo nazala kosenga Saint-Esprit de Dieu yaka kozwa place kati na nga nazala bosenga ba désir charnel oza kofaire éloigner nga na présence na yo nzamba bilembo elongwa kati na nga molimo nde zwa contrôle la vie na nga. Cher Saint-Esprit zwa contrôle la vie na nga. Cher Saint-Esprit zwa contrôle la vie na nga na tamboa na yo na vivre na yo lakisanga mania ya kotambola kobanga yo nazala emporté te na masse nazala emporté te na entourage quel que soit entourage na nga bakokomela masanga kolongola basi bazemi betwazala
na ambiance on a te ata entourage na le comparable bakoza na basi belé ngana zala excité na masité nzamba bilembo cher Saint-Esprit lona via bozambe 4 nanga merci Saint-Esprit merci Saint-Esprit nazala bosenga liloba oyo zongo en considération liloba oyo sunga yo liloba oyo sunga yo otika via mabe liloba oyo sunga mon frère ma sœur sois vraiment déterminé à bannir via l'isumu nous ainsi qu'on semble pour terminer toujours c'est la grâce à Nzambe gloire à Nzambe. Dans le livre de Tangaki, dans Romains chapitre 3, le verset 23, la Bible nous dit que oyo basumuka ki bazalaki privé na gloire na Nzambe. Bana esko kose na grâce na Nzambe pe gloire na Nzambe ezonga suna kati ya vie na yo. Loba na Nzambe ki na oteja komi kiti sali boso présence na yo. Loba sko na Nzambe sikoyo grâce na ye pe gloire na ye demeure na vie na yo. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Eki kabo sheke. Indeke bashaka biheke ke boshe ke linde boshe eka kabashaka rindeke boshe zambalo na zana bosenga gloire grâce na yo nazana bosenga gloire grâce na yo nazana bosenga gloire grâce na yo ezano likolo ngana poko lelo nazana bosenga nzamba bilembo nazana bosenga nzamba lola nazana bosenga nzamba lola nazana bosenga nzamba lola nazonga na kati ya gloire nazonga na kati ya gloire grâce nous qui t'a 4 nanga grâce nous qui t'a 4 nanga grâce nous qui t'a 4 nanga na demeurer na présence na yo na vanda na présence na yo na umela na présence na yo na zakosa rien que moli mono de comparable mais accompagner na zamba bilembo na zana bosenga gloire grâce na yo na zana bosenga gloire grâce na yo e zamba bilembo e ke kaboshe indeke boshe kabo ba indeke ha ke boshe ke debo grâce nous le comparable grâce nous amalola nazana bosenga le comparable na kota na kata nkembo bonzambe na yo nazana bosenga na kota na nkembo bonzambe na yo koti sanga na nkembo bonzambe na yo koti sanga na nkembo bonzambe na yo ngana kota ngana demere enganga nelunga ekebo sheke ke hende ke boshige de boho zamba bilembo nazala nous rempli zamba bika moi Yoka, oui merci. Et je crois très bien pour n'importe lelo na suki awa. Que le bon Dieu azala na biso longo. Que l'Esprit Saint yemoko continuer ko te ya biso. Bible za kolobananga na livre Apocalypse. Zambaza ko beta porte o ya ko fungula ya ko kota. Si peut-être aux décisions à kotika mabe, tikela nzambe motema, tikela nzambe nzoto na ye moko a diriger yango. C'était votre humble serviteur, l'évangéliste Jenny Betou, l'esclave du Christ. Que mon Dieu vous bénisse. Que mon Dieu a veillé les couraponi na bino. C'est peut-être vous en avez bosenga ya kobenganga, vous en avez bosenga Yako Komelanga sur WhatsApp. Voici mon numéro plus 243 81 34 64 561. Mon numéro c'est plus 243 81 34 64 561. Je sais très bien ce que Zamba a accordé de grâce. Lobby na cause la en direct. Lobby et cause à la prédication accompagnée na ba prophétie. Lobby, je crois très bien n'a que prophétiser pour na batou. N'a que prophétiser pour na batou. N'a que passer un message ainsi de l'Éternel. Et là on a reçenga oya cause na requête na ye. Oya cause na problème na ye. A komelinga en privé. Même sur WhatsApp, bane sous numéro nanga plus 243 81 34 64 561. Onyo soit un problème retraite et requête naie
à commencer sur Facebook ou soit sur WhatsApp, je serai là. Je crois très bien lobby na aussi koloba na cause en ligne lobby et cause la prédication accompagné na lisakoli. Oya zana ba problème na ye lobby à komelanga. Je sais très bien le docteur Jésus, il sera là au rendez-vous. Si peut-être aux anabosenga au rejoindre église Sika Nazali, naza na Aseka Matete, 6 au quartier Bateke en numéro 46. Naza wana, ce qu'on a au-delà de la continuité à la prédication, ko hésiter de m'écrire sur WhatsApp, bien sur Facebook. Que mon Dieu vous bénisse. Bye.